Komona toti na réunion monene na Premier ministre na biso, gouverneur auti mpe koloba sika sikoyo, ayebisi bino toza deja na mikano ya kolandela moto nyonso akotosa mibeko wana te. Balobi na Transco 20 personnes, 20 nde bakozala wana, police akozala wana, kaka 20 nde bakokota. Mpe tolandaki docteur Muyembe, alobi ntango boza kati ya biso wana 20, boloba te, bonda kosolola te, parce que ntango bozosolola wana nde malade ezosa transmettre. Bofandi na beach na kimia, bosololi te, moto akiti na yakei. Bamesure wana ekozala appliqué, police aza wana, oyo akotosa mibeko te, tokozwi mutuka na ye, tokangi yango, akende kuna, mutuka ekofanda kuna ti akofuta baamende. Je crois bozomona bamboka mosusu bafutisa baamende ya makasi. Esengeli kotosa oyo bakonzi balobi. Soki botosi te, polise akozala partout na bare, partout na bamituka biso totelemisi. To soki tomoni oza na bato ebele koleka 20, mpo na Transco tokangi yo. Mpo na minibus balobi 10 personnes, il faut kozala kaka 10. Taxi balobi 3 personnes, 3 personnes. Wewe balobi moto moko, il faut moto moko. Oyo moto ya bapine misato balobi bato mibale, kaka bato mibale. Soki olekisi, ah, polise tokokanga yo, tokangi yo na mutuka na yo, tokenda. Ekozala ndenge wana.